where they have high sales but no physical headquarters. Over in Ontario, a 70-year-old woman is facing charges after allegedly kidnapping a baby. Bonjour à tout le monde. Nazo beta tour toujours ndenge za la kanazo kumba skana katia ba complexe na biso awa. Botala ndenge ba 20 heures ya koto eza lelo mo e bimakite. Mais ekomi tango ya riposte oyo tolingi koloba ekozala contre-attaque massive et totale. Ba oyo baza koya kotia embryement na vie privée ya Niki bakozwa penda otolobaka attaque moko farouche parce que trop c'est trop tokomi komona faso fali azotinda batu seri na seri batu ndenge na ndenge baya ko déstabiliser toujours Niki nazo comprendre te. Bino boyebi bien ke mwana mwasi wana aza na zemi. Me bozolinga ko tourmente ye kaka. Bino bozolingi kaka asa la fausse couche ou quoi. Ba mama oyo surtout boyebi. Bino batu sika bo bota surtout ba oyo ba bota ni na zolo bela. Na lingi na tu na nanu. Bino boyebi pasi ya ko bota. Boyebi Valeria ko zala mama. Makambu oyo fali azo tinda pena azako sensibiliser batu pona ko demonini ko destabiliser vie na santé ya mama ya bana na ye. Est-ce que boza ko mona ngo normal et puis to mona mutu neti Angelica mwasi mukolo azana mayele na ependa oye fanda ako tabagere oye zanga mutu na makolo. Yango tolobaki beaucoup sont appelés. Mais Baeli bazamuke. Bozamuke bozala na attention et comme tango ya secousse bomoni soki moto alingia koma na suka mingi mingi ba secousse le ezanga kati. Yango naza koyebisa bino botala toujours liboso bino batu bolingi ko supporter cause noble oyo. Batu ebele batelemelaki depuis makambo ebandaki. Tonamoni na page ya la mama. Azoloba Angelica kende na bango boye toza sima na yo. Donc wana elakisi ke eza na batu baza kotinda Angelica pour dire que déjà makambo ango nyoso Angelica azoloba eza lukuta parce que bawari batu baza ko soutenir ye. Wario alingi mutu nyoso oyu akodestabilize makambu ya fali ifo basala ema be. Bien ke azana rezo. Bomona kibino moko faso asala ki babazo kende na inosbi inosaya batu. Bangona fere moto moto ba wario bazo lingate mutu oyu alingi kotushe fali ipupa. Meme si azana ere. Oyu eza makambu ya fami. Nazo comprendre binote. Nazo mona ba live na kobanda suko tanga ba kombo ya batute. Batu bakomi komela champagne. Deja koloba ete tim Niki epanzani. Soit ke Niki azalaki mutu alukuta makambo ebelezo leka na ba réseaux sociaux. Bino batu bolingi Niki. Bino batu boza wana pona bonne cause. Nouvelle na bino yangoyo. Bo kipe bangote. Bo kipe bangote. Bo tala objectif na bino. Na kosenga pe na bino. Oya kolinga kosala attack. Contre attack. Asala yango paske. Soki ba moni bino boye. Bazomo na bino timide. Boza malili mingi. Bo sala contre attack. Makambu oyo. Toza kotele mela. Ezali susu makambu ya Nikite. Ekomi. Ekomi makambu moko boye, ekomi ya batu nyoso. Mutu nyoso azana vi, mutu nyoso na poto wa batu ebele. Bazana meme situation, oyo Niki menga zana kati. Makambu oyo Niki menga zako vivre lelo. Ezaka kayete. Ezana ba mama ebele bazako sibiri. Meme presio.
ma même pression négative à vers ba mibali na bango yango toza ko telemela likambo oyo eza lisusu makambu kaka nikite ekomi esprit eza biloko moko boto zwango kaka na ndenge ya ko protéger femme africaine femme congolaise ba oyo baza ba sans voix tolobela bango po bango pe ba biba ba mi sentir libre. Natali ba video ya basi mo, ya mwasi moko boye baza ko benga demer auti ko benga penda basi ya poto au bi basi ya ba depression oyo bazanga eloko akosala na vie. En tout cas ça m'a choqué très mal yango nde tindi na sala penda video oyo. Comment mwasi mobimba na Valeria ya demer que je respecte aussi beaucoup akende koloba basi ya poto ya ba oyo baza sous depression bazana eloko akosala te na vie. Komo ki kobenga batu boye depression wana euti wapi bino batu boza koloba kaka bilobela boza kofinga ba mama ya poto boza kofinga basi ya poto pour des raisons moko boye bozo comprendre te depression wana eza kouta wapi depression za ba depression oyo ba mama na biso ya poto baza kozwa eza causé par mibali ya poto ba papa oyo baza ko se respecter te. Ba depression ba mama oyo eza a partir ya ba papa oyo bazolinga ko comprendre te ke tozo vivre na monde mususu système eza mususu bango balingika ka ba opprimer bana basi yango ba moni basi bazoko mabasi ba femme moderne ba mibalo bazoko ka ko supporter femme moderne te. Moi si soki azui musala atangi azui asilisi classe azui musala ya bien ba papa ba komi koyoka jalousie ba komi ko sala ba basi na bango mabe soki lelo to bandi kolobela makambo oyo poto telemela pena makambo oyo basi na biso bazwa valeur na bango omoni batu sika bazana na Afrika na nanu bakoma na poto te ba ebi system ya poto te bango nde ba komi ko finga susu basi ya poto ke basi ya ba depression mama de mère. Ba mama oyo za kobenga basi ya ba depression. Bango nde basomba ka ba musique ya ba musicien oyo boza ko telemela. Ba musicien oyo boza ko défendre. Ba mama boza ko finga ba mama ya wifi. Ba mama wana nde bakata ka ba mwambongo na bango ya salaire po ba basomba ba cede ko supporter ba musicien. Lelo sikabino po bokomi na ba position ya kozala na kare ba musicien bokomi ko finga ba mama oyo lisusu ba mama oyo baza ko sala ete ba musicien wana baza la bien ba mama oyo baza ko sala mwai nyoso ba musicien wana soki ba ye na poto bazonga na quelque chose parce que baza ko encadrer ba musicien ebele mais lelo boza ko finga bango ba mama ya wifi ba mama ya depression na Paris ba mama bazanga eloka ko sala na vie bo boza ko loba bo boza ko miyo kananu. Ba mama wana baza na bana na ndaku. Ba mama wana bazo sala mwae nyoso po lelo. Bana na bango bakende ba klasi. Mama ko lamuka na tongo asale la mwana ba koleksyon, ba kolasyon. Ava kende klasi. Abo asale le ba devoir. Ba papa we boza ko proteje. Baza ko tambola na balabala ko lukatu bana basi bana mike. Pandake ba mama we baza ko struggle na bandaku. Pona kutia ndako ezala toujours na eta ya famille pandake ba papa ebele na poto baza ko bebisa ba foyer na bango melelo boza ko benga bango babasia ba depression. Oui baza basia ba depression parce que bino ba mibali bozangi mayele bino ba musicien bozanga idéologie bozo ya ko détruire bango bozo détruire bana basi makasi na niveau ya poto. Et puis, on a fait un bango boye. On dirait qu'un jour, on ne peut jamais qu'on a un problème. Tout est là. Le problème est qu'on a la paix. Parce que tout se paye ici-bas. Nous sommes tous les gens qui ont fait que Dieu te donne aussi la même chance, la même occasion, aussi bien, au sentir comment ba maman oyo baza ko souffrir, comment ba maman oyo baza ko leka na ba étape, ba étape ya mabe kaka. Koze nyo siza pona kaka banani ba papa mibali na bango batu baza kusala makambo wana. Meloloza ko bing finga bango banani basi ya ba depresyo. Alo na kosenga na bino timi ni ki. Bino basi yo bonini. Boyebi ke
bozana ba valeur na bino ba droit na bino bino ba bozana ba na ba na ba chaîne bo boba na kosala pe ba droit de réponse. Droit de réponse comme ça ba sentir pe ke boza pe boza kaka basi ya likolo likolo te boza mayele ba droit de réponse la ko finga te bola ki sabango ke boza basi ba dépression te boza nde basi oyo boza ko défendre cause ya mwana mwasi cause cause noble cause ya ko défendre droit ya mwana mwasi mais eloko eza désolé ko mona mwasi lokola demeure afinga penda batu afinga penda afingisa penda basi ba mamo ba ki ko bota ye ba mamo pe ba mona pasi na ba hôpital ba hôpital ba mamo ba somba ka ba CD baza ko télécharger musique ya ba ya ba ya ba, ya ba fali lelo komi ko finga bango kaka pona baza ko décider ko défendre cause moko noble yango boza ko finga bango bozomela ba sampa, ba champagne bozo sala ba misa koloba basuki bakabwani bapanzani eloko na koyebisa bino soki ebongo soki nikimenga aboti po awa boza koloba mwana ba, bana bakoya azala mwana moko bazala mibale ba mapasa bakozala zemi jamais esala ka 10 ans dans 9 mois maximum bokoyoka makambo bokomona makambo soni na bino kozala wapi après soki ekeko bima ete eza zemi ezala ki zemi ya fali bana bana ya fali bino bokoloba nini bokosuka wapi bokoyana motif nini awa bosi bofingi bato bazaba ba bipolaire bino kaka nde batu boza bozala kabie boza mayele batu misusu baza bien te soki mutu alingi ko defendre ka ka ya boy akomi boy ngape na sina zui deja kombo baza ko finga ngai mabe ezate na ko pona pona cause ya boy na kundimi na nga mutu afinga nga mabe ezate nazo kondure kaka nazana kacha ba lopango umone ba complexe neke bazo tonga doke a neke boza komona ndenge ezali nga nazamu mutu nalingaka so na sali eloko pe botalaka ezala eba isaka bino te botalaka pe ba video botalaka sika ba bandeko na bino bafandi sika bazalaka ça fait aussi du bien ko divertir et pe miso de temps en temps alors après ko lever makambo nyoso ne ko mona ne ko zwa ne ko tomber na conclusion oyo depuis que demeure azui motema ya Edi Badiata na fali pupa bache wana pona kufinga batu page ya la mama bachango wana pona ku destabilize pona kufinga ka batu bache nani ezana nani oyo Angelica pe bazuye pona ku destabilize kaka eloko na kuhebisa bino baobu za koyokanga Angelica atikala jamais ko na kebite na je peux me tromper mais François Zakoloba, je ne pense pas que Niki menga encore solo la na ye penza na kebite ke ba solo la ka. Ba oki ekoki kozala me avec connaissance on azana ngo je ne pense pas que ba encore solo la parce que déjà Angelica za komi bi misondire yende ayebi makambu nyoso yende leader ya makambu sa ye donc batu ba koyeba ka makambu te nazo ye ba donc nazo comprendre mwana mwasho yote obandaki bien lelo kaka pona koluka kolukisa ba base c'est comme si okomi kosala sisi okomi kosala makambo sika olingi batu bayokela nde yo bayokela NK de Bundesité bayokela pesa rato la te bayokela kaka yo nde konangai internet eza pona mutu nyoso Angelica internet eza pona mutu nyoso soki ozana posa bayokela yo sala video na yo oya koyoka oya kondima yo akondima mais zalande na ba réalité na ba vérité nanu tika kokosa parce que na suka yo moko kozonga na yo ba sauvetage yo bana wenge bayemba e bazemba ngo pamba te batu bazonga ka toujours ba sauvetage ko sala makambu Titanic boza kolobeza kupanzana mais ezana batu basala intervention rapide salema ti lelo boyebi ba suite intervention rapide. Sarato lazana makamuna za kosala
soki lelo azoti ya ser moko boye soki kombo ya Gael asala ka makambu ya ya Nikki ya komi kosala ba histoire vraie ye moko aebi pourquoi so totali NK azobundisa toujours azobundisa pena ko nini kofandisa équipe ya ya ya, ya Nikki toujours à position moko kitoko. En tout cas, ngana za ko féliciter Serwana Gael na NK de Bundes bazape batu ebele soki le di noir comme first numéro na ya nini combo na ya ya nini oyo ya YouTube na ya sikana bosani mais en tout cas le di noir azo sala pe makambo bien ba donc bino batu boza ko soutenir boza la penda pepele oya koyana ba pièce moko eza na tina te bo memela e ba contre pièce parce que makambo oyo et comme makambo ya pièce contre pièce Angelica a intimidé binote basolo la kapena nikite bayebani pete ozomona makambo oya koloba eza sanangage ke ye oya komema ezala ya ko denigre niki ya ko lakise makambo mabe ya ko bimise soki ndenge nini bino bo kipe wana te bozala toujours na makambo na bino yebo kipe yete boche la epe nini, boche la e kante, eloko esali ke lelo akoma boe, paske boza ko che la pe ye ka mingi, yangweza ko sala, akoma pe titi boe. Meso ki boza pe ye, ako yako tika la kaka na bawaru, bawaru paske waru baza batu yo bako detruir, baza batu ya destriksyo, yepe er bako siri sana, bako suka na ye, ako tika la ye moko, ako tika la ye moko, ako zonga, ako zanga, esika ako kende, ako zanga plasa ako kende. Eloko na kosenga na bino team Nikki bato bakomi ko finga bino makasi baza ko finga bino for bola ki sa preuve ya maturité preuve éducation na monique bosi botiki makambo ko finga wana iza bien bosala ba droit de réponse moko positif bola ki sa bango ke boza ba master na bango te bola ki sa bango ke bino boza na objectif moko boye oyo boza ko landa mwana mwasi oyo swa, a l'occurrence de Nikki Menga azana posa ya komona bato oyo bako supporter ye dans le vrai azana posa te ba ya bambriema oyo bato bazako sala azana posa mona bas bato oyo bako supporter dans la dans le vrai et je pense que soki na miko cité azana mwasi moko boya za vraiment reconnaissante muto azana posa ya mbongo na yete muto azana posa ya ya nini na yete eloko tozaka ko sala ko supporter yeto memae pena na bosembo ti na mukolo ako akobota so to sale likambo wana eza victoire munene to kosala na vie na ye yepe ako sepela na biso atake batu toyoki mungongo na ye toyoki kolela na ye tolobi ndeko na biso telema biso toko pesa yo valeur na yo toko supporter yo ti mukolo kobota c'est simple ce n'est que simple que ça toza wapona bana toza wapona ba fitilité te ya ba titre honorifique te aweza place toza koluka ndenge nini to honorer mwasi africaine mwasi congolaise dans le bon alors na pesi na bino nanu batu ya ya Europe wana ba salamu ya trop ba mbote penda a grosso modo ozala na France Belgique Bundes na Allemagne wana Angleterre Irlande Finlande Suède Tsona kiti na ba Grèce ba Turquie ba Chine ba Australie Italie na bosana ki na ba Océanie na komi na Vancouver Colombie-Britannique na Winnipeg Alberta na kena ba Toronto kuna bino tu en tout cas bo soutenir toujours chaîne oyo bo s'abonner massivement aweza place ba logique ba analyse moko intellectuelle soki na tali pe côté États-Unis na Bosani te bana Bronx bana Brooklyn bana Queen na niveau New York wana na Washington DC California Texas Phoenix Maine en tout cas na pesi bino tu bambo tenia unia uzwa bango Billy Rose Ariel Biantoari ba, ba bino tu batu oyo boza kolandanga en tout cas na pesi bino bambo te a trop ba bon weekend bo passé ba bon moment vidéo oyo en tout cas na kosenga na bino bo partager yango bo aimer bo liker parce que aweza place na bino ya masolo bokota la pe bandaku ya bien mboka bien et pe sa pe bino ba idéologie ya ko déplacer soit mutu aza ko mona pe ndako ya bien azwa ta idéologie ya ndenge ba tongela ki yango
ye pe asali ideologie na ye na niveau ya Congo, soit na niveau sika azali. Eza makambu. Eza makambu. Donc awa nazo beta ba mwa tour na quartier nazo kumba awa toke ne presque 21h na butupo. Toke ne kolala nazo sala mwa video ya mwa pokwa e na kokoma na pale. Nalala na ngai et puis na pese la bino makabu na bino obolela kaboza kozela toujours. Donc na osenga na bino bozala na bomoko bo s'abonner massivement na chaîne au point pe sanga courage a ko memela bino basango massivement bino ba mama bozala na bomoko bo kipe biloba lobate bo kipe biyenga yengate bozala toujours na position moko idéologie moko. Papa bo, mama bo, ekolo bo, mokonzi bo, donc makamo mo. Donc, nani, autorité morale toujours bo pesa ye, espoir, autorité morale bo décevoir yete, bo zala toujours wana, parce que chaque eloko ne loko yaka nangonga nango, mais nata o yoza tape na ko zala na persévérance, toke ne na bato ti na suka, ti na libongo, au Beauport et sika tokomona bana na biso bakoya soki mukolo bana boye etalié mais bana bakozala toujours wana akolinga bango alinga alinga te akolinga bango parce que ye mutu azaye ko bukuta era azaye ko bukuta andi est-ce que bakite ke zeme kokota lelo zeme koti a komi bilobela toyebi pourquoi lobaki boye tamusa azaye ko protéger kombo na ye pona ba producteur na ye pona maison de production na ye mais na ndenge na biso ba congolais ayebi bieke aza asia tiaki zemi aza na bana aza pena bano baza koya donc etungisa bino te eloko na kosenga ka soyo moko ya bazoba ba demera bandi bilobela bo pese pe ba droit de repose a niveau na ye soki Angelica e koloba bilobela bozongise na nzela ezana bato pe baebi koloba koleka ye. Eza na bato penza ba lobaka koleka ena musika. Aza penza mutu yo azo lobaka kapona bilobela. Meza na bao baza koloba baza da lombre. So yi babandi koloba awa Angelica kukima. Ngayi nasukeli awa. Je vous aime trop. Lelo na ke musika na video oyo. Paske nazo kumba pe, ezo pe sanga pe ba ideologie ya maloba na ke na continue. Nazo ka posa na continue po kanda na ona ba deception na zana ngo. Eza ko pese la biente, men, ifo na koma na maîtrise, yango na suke liya wa antuka, na lingi bino ya tro, bozala na esprit ya compréhension, eza ngai noko ya bana, ngai tonto ya bana mie muyomba ya batoto donc on est là je suis là si vous avez besoin de moi je serai toujours là oya koza na posa na ngai na kozala toujours wana parce que ezay loko na ponaki na desidaki kosala oya ko pekisa ngai azate na esprit ya bien na pesi bino tout ba bon weekend ba bon moment. Bon passé en tout cas week-end paisible. Ba vidéo eko ya na ko souhaiter pe bino ba lundi elamu makamu yoso kitoko kwa. En tout cas à la prochaine nazo koma shinga kala mingi te na ko senga na bino bozala toujours wana bo soutenir chaîne oyo bo soutenir yango moralement bo si ba conseil ezo sala pe bien na ba commentaire wana oya ko finga pe za bienvenue parce que za ko lakisanga za ko pesa nga pe nini moyen na koyeba ke combien de personnes ba linginga ite combien pe baza ko linganga i en tout cas c'est ça on est dans le bon à suivre bye. Some people, if you are the immigrants, you have people to come and visit maybe sometimes.